parce que nini grandeur ya caméra lobby te yaka lelo atie apesi yo bokonzi azo apprendre eloko nyonso à la tête na tête ya mboka lelo komo olinga babiloko moko boye a créer crise moko ye moko olia ye nani komo olinga ye moko Félix na batuna ye ebongo eza lisusu likambo obomba onyo seza bakabale na ba makambo wana bazoloba programme ya 100 jours soko landi décaissement ya bambongo chaîne ya dépense ndenge salemaka directeur de cabinet comme patron ya administration ya présidence aye basali marché na ba entreprise à Safricas na ba o mususu ya construction bayokani ba signer contrat tango ba signer contrat hôtel de Mbongo directeur de cabinet a signé lettre qui et pas ministre ya budget à l'époque ministre ya budget zaki muto FCC ministre ya budget a recevoir une note ya perception asali ba analyse na ye atindi note ya perception pas ministre ya finance à l'époque ministre ya finance zaki nani zaki muto FCC ministre ya nini ya finance asali ba observation na ye atindi pe lettre ya perception et pas ya gouverneur ya banque centrale gouverneur ya banque centrale asali pe ba analyse na ye ba observation na ye atindi lettre ya perception et pas ya comptable général ya banque centrale comptable général ya banque centrale asali ba observation na ye a signé ba banque centrale de kese mbongo na compte ya ba entreprise wana ba Safricas na ya construction soko landi na ndenge sur le plan de caissement ya bambongo ya l'État président Vital Kamerhe ata place moko omona esika simba ata difra te siko parce que baninga bazobanga déjà to simbisi bango bokonzi bayoki DG ya Rao Bank mutafundi bango moko ndeko journaliste bino moko nde boyela kabiso sango tango ba mema DG ya Rao Bank kuna vice ministre ya justice ya IDPS alanda ye kuna tango dossier eza déjà en instruction. Bon. Jamais Hollande détenu na prison obanda déjà wana eza nini ozo sala pression pona ki ozwa ba oyo eza contraire na oyo ba réalité oyo ezali siko dans tout ça baninga nde ya IDPS bazo mona keno na 2023 ba kokoka te siko bakomo obanga il faut siko ba déstabiliser na déstabilisation wana babungi nde rumba biso INC biso ndeza parti ya batu ya bwanya eza parti oyo eza englober ba catégorie nyonso toute tendance confondue avant que le mal arrive nous dans l'INC on tozalaka déjà mesure déjà ya détecter déjà ngo biso toyebaki déjà ngo na babiloko tout ce qui est derrière babiloko eza ba makambo wana ba texte boyoki ba test wana ya coronavirus Muyembe asalaki déclaration mokolotel abaluki lobi akeye a changer parce que Vital Kamerhe ce qui a eu décision a interrogaka contre a interrogaka ne fils que sa propre conscience abangaka mutu te a respectaka mutu soko lingi omemaye na ba makambo moko ya zigizagi wana boyoka na te sese eloko lelo azokufa eloko azokufa mayele na ye ebele siko baninga bazolinga na place wana ya directeur de cabinet tolanda babiloko ya bato ya IDPS que non on ne veut pas de lui parce que seulement aza muluba te qui vient faire ba histoire ya buluba wana place faut pas muluba yango souci na bango babiloko oyo eza fo fuya comme le système ya tribal bango siko balingi basala Congo on dirait neti kokisi ya Kasai siko soki balingi basala Félix chef coutumier ba mimaye na Kasai akendo zala chef coutumier kuna na bango Congo eza mboka olinga muluba te soki oza mutu banu ndozui bokonzi tu es obligé de gérer avec lui soki oza mungalo zui bokonzi olinga muswahili olinga yete oza obligé de gérer na ye ozala muswahili soki ozui bokonzi olinga mungalo olinga yete oza obligé faut gérer na ye siko bandeko ya IDPS bango baza na conception ndenge ba geraka kabe ya kamwanga na bango nde bakanisi baoya nango awa
biso eosimba te biso toza na bango na coalition ya cash parce que la façon ndenge ozolobela elakisa neti président akoka makambo te na façon ozolobela te nga wana maloba wana na concéder yango epa na yo moko non parce que olobi non écoute journaliste parce que olobi que président a que gérer kabeya kamwanga eza lokola net que président azokoka ko gérer ngai na répondre ndenge moko na yo poser question wana na o concéder yo mais nga na répondre d'une manière d'une autre soki bango bazolinga baokanisa keno baosala bango ba intimidation moko boye biso totikeli bango pouvoir totikela bango te tozwi yango musika bamata bakita biso toza na bango pendant 5 ans mobimba oyo 2023 na 2023 babongama déjà qu'ils veulent ou pas ils doivent nous accompagner candidature ya INC na 2023 c'est ça objectif na biso bamakambo nyonso eza bamai ya moto biso tobunda yo moko mona babitumba tobunda na batu ya Kabila azaki na Arume azaki absolu c'était un chef qui était incontestable mais biso toyebisa ye Kabila olongwa bokonzi biso moko nga moko na kangama Kabila pendant une année na aner na bima na akoro ya Union Africaine tangu banki muna yawa nde na bima na lisa lisu ba lisu batinga lisusu na lisa ba prisonnier politique tangu ba bimisi batu ba prisonnier politique yawa na kachach mete bisa Kabila okata mandefu wana bato bande omona biso batu ya maboma na passation de pouvoir Kabila kata mandefu te akata toyebisa batu Kabila oseka banda Kabila sala 18 Kabila bandaki oseka te toyebisa moko la passation de pouvoir to okoseka pe okata mandefu Kabila kata mandefu Kabila seka alakisa mino nzoka zaka na mino apembe siko obongo Kabila mutazaki mbila tolongoli na bokonzi ebongo oyo Félix ye déjà ça mona déjà ça moi bibembe Félix a remis oyo président un peu de respect aza président comme na non aza président na français babengaka soki okei na France babengaka nani babengaka président France nani monsieur Macron ba président son excellence wana eza ba titre kilométrique na Afrique balingaka basala mutu akoma neti akoma neti Zambe yango babengaka excellence c'est par rapport na musala mutu azo sala yo mutu azo libanda soki de yozo apprécier mutu c'est là où tu lui donnes maintenant ce titre excellence honorable ce sont des titres honorifiques ce qu'on tanga droit oyoka keno on appelle le chef par son nom yango manaka mutu mususu soki babengi yo mais c'est kinganda bandi osilika non tu te fâches pourquoi aza monsieur Félix Tshisekedi président de la République bon on comprendre ni le né au-dessus de la loi babiloko nyonso eza ba théâtre lelo bango bakanisi biso tokoya na piège na bango yango étant donné VK mutu ya mayele tango na koma na inikine na kuta ba dédia auditoire bakoma batia photo na ye ba reconnaître ye par rapport ya travail oyo asala ba dédia auditoire ti lelo ezalaka auditoire Vital Kamerhe partout nyonso esika le kaka atika kande bilembo Kamerhe tango aleki na Assemblée nationale akuta ba fonctionnaire ya Assemblée nationale na Sénat bazalaki na condition précaire bon babandi okoka jamais ata fonctionnaire sapato ezo panzana ezo beta déjà bonjour Paris mais tango Kamerhe akota wana comme président de l'Assemblée nationale abongisa salaire soki omemi micro na yo baladere omemango na Assemblée nationale et pas batata wana baoyebisa yo soki lelo toza batu na kati ya société c'est grâce à tata oyo bakisela bango a proposer loi moko epa na l'état bamatisela bango salaire bao nyonso ba président nyonso baleka mutu moko atikala osala musala wana na opesa yo exemple illustratif mina kutango alongwe ti lelo batu bazo réclamer bambongo na bango ya frais fonctionnement ya nini akendaki nango mais Kamerhe soki ezala keno aibaka na ndenge badongolo miso babundisaka ye parce que aza mayele ebele yango akufaka mbele lelo basambwisa ye étant donné esika nyonso alekaka atikaka elembo na tango ya PPRD babundisa ye esengeli banome ye premier ministre tout ça baoyo bakufa bakatumba mwaki
Oh nga na benga ka keno baame na bango se reposer en PT. Bon. Oh comprendre bango oh caméra za mayele ebele soko tiye aolia biso lisusu to bando yokana te parce que ce sont des maillots faibles. Soko za faible mutu moko otandela yo tapite ya kamera na kati eza nini oh boti ndika ye kuna na garage kuna akendo za la secrétaire général ya PPRD tango akenda kuna bapesi ye bike yo bayebisi yo toza na mbongo te ya opesa yo ya fonctionnement to opesa yo kaka ba papier na ba bike etando naza mutu ya mayele akoma ba livre ba financement bande oya à travers mayele na ye PPRD et comment déjà net prémature batata wana balobi keno batindi ye akendo fanda kuna na garage kuna eloko ezate babande wambie lisusu place wana tango alongwe PPRD la alate elala awa histoire tango tokei lelo nazoyoka bandeko ya lamuka na landi soki le foko wana ibe nini prince wana epenge oh kamera kendo répondre na oyo mususu wana la Colombe wana Frank Diongo le malheureux azo yana ki vagabondage na politique akanisi keno tozali susu à l'époque wana ya Mobutu ya Kijalelo esila bon esila soki yo zalaki mwana oh za mwana Kabila keno parce que Kabila komaka président yo pe okoma président esila na moment oyo komi il faut muye vareze yo moko oh comprendre ba oyo tu ba dongolo miso wana ba Frank Diongo na ba oyo mususu ya lamuka na kati na bango modele ezate lamuka lelo bango lelo baza opanzana tubisa bango baza eloko te na kati na bango eza bande agglomération des aventuriers soki na tangeli yo mbemba Kisangani soki ekonomia Kisangani elala eza grâce ya nini mbemba ne mutu asala coalition na ba Uganda bae basangani na ba Rwanda babunda na Kisangani ba immeuble ya Kisangani ekweya est-ce mbemba zaki mutu oloba na mboka oyo mutu asima minduki contre la République mais Vital Kamerhe aboya utika la jamais ozwa bokonzi na munduki stilo kaka toke ndeko muzito azalaki daleneya bati ye premier ministre deza ya pamba prematira kumisaka ngo bilanga masangu prematire komaka bilanga ya masangu kusala na ezaki nini asetaye bandako ebele atondisa kisasa lelo aza parmi les 5 bawe bazana ba immeuble ebele na ba mapango ebele na kisasa mbongo wana bimisango wapi mais lelo aobi manete akomi lelo nini donneur de leçon aopesa leçon nini ba congolais Fayulu ngai na webisa yo ndeko nanga tangu so andiza na Genève tangu wana basala coup d'état na bango na Genève tangu azonga awa na parti na ye ba faux sceptique ya ba toilette ebukana ba toilette bandi ojembela boye banye foule ya 3 mètres tango alongwe kuna Genève après 2 semaines aya longoli foule wana matite azo fute la parti na ye azo fute la studio incapable ya fute la nini ndako mobimba afandisa nini est-ce que mutu ya bongo kokaki o gérer par nini mboka mutu ye moko azoko ko gérer ndako na ye te parti te président jeunesse ne komonene bobo opesa chance te opesa chance nenge nini yo baninga babundi yo zozela na kidongolo misu na yo oya ko beta baninga coup d'état wana soki baninga pe baza préparer Fayulu ando ko déclarer vérité des urnes Fayulu vérité des urnes wana tuna ye na ba élection ya Kimbuta na Dabombole aibe apesa yo vérité des urnes wana uyo leka kuna autika lopesa ngote akima ka question wana aibi ba maniganso yo asala Fayulu alia mbongo ya Kabila Mbalaboni avant Fayulu token de Genève Congolais moko te na mboka sur 100% pas même 5% oyo yebaki Fayulu Fayulu niveau na ye eza nano niveau communal ya commune moko o comprendre siko étant donné bango bando kanisa keno toza nano à l'époque wana chance eloko pamba au moment déjà toza déjà au 21e siècle ta déjà s'est évolué tokei Katumbi ingratitude ya Congolais yango baninga ya IDPS bazolinga balakisa pe lelo bon Katumbi tangu Kabila le père ayawa apesa ye exil te mutu abunda pona ki azonga président Kamerhe étant donné azaka pacificateur c'est un homme qui n'est pas
qui n'est pas conflictuel. Aibisa Kabila oya mandevu yokola zala na motema ya olimbisa tozongisa Katumbi aya tango bazo proposer ye afanda gérer Katanga aloba ya zoko kama makambo wana te, il n'a jamais fait la politique. À la dernière est-ce que Katumbi azaki mutu ya ofinga Kamer pas même niveau ya président Vital Kamer na niveau ya Katumbi akoki jamais ko se mesurer pas même na chaussure ya président Vital Kamer. Ingratitude ya Congolais. Ingratitude ya Congolais. Yango pe tango tokendaki Genève. Le candidat, le maillot qui était le très faible, c'était Bandeko Nabiso ya IDPS. Batutu babwa kisae. Kamer étant donné azana motema mawa. Andima outre za président Assemblée nationale. Atia nini? Atia nini? Atia ajenaye mpanzi. Alobi soki totiki mboka na maboko ya bande oyo ya agglomération des aventuriers oyo ya Lamuka et au sombre koleka à l'époque même ya Kabila otobundisi mwana yaka. Tuna Félix lelo président Félix abandi obenga Kamere nani na Genève Kulutu. Mais Kulutu ezaka pour un respect parce que respect yango il faut sikoyo e demeurer. Ezake non tangu déjà mutu azosala musala na ye kitoko. Est-ce que ndeko nanga journaliste misala onyo se salemi ya ba 100 jours. Baso de moto, ba réhabilitation ya ba voirie moko oyo ezalaki déjà à Lambo awa na ville ya Kisasa na etandi mobimba ya mboka. Bandako eza monté awa wana basala. Est-ce que bango na IDPS bazaki na mutu akokaki ko initier ba mayele wana initier ba biloko wana ba travaux ya ba 100 jours o lelo population azobetela maboko. Dans tout ça baninga nde bazobanga nde bakokoka maponami ya 2023 te. Siko bien sûr yo lobiki baninga bazobanga bakoka maponami ya 2023 te. Soki lelo Vital Kamerhe nde ba invité qui est salami qui abimité pour na bino ezani. Kamera otika lokanga mate parce que azalaka na dossier ata moko te oyo vis-à-vis na l'état congolais. PDG Bank ba invité que pe boya pour ba monsieur les mandat. Oui bien. DG comparé DG Arao Bank. Obenga ye DG Arao Bank. Obenga pe président Vital Kamerhe. C'est deux personnalités différentes. Vital Kamerhe partout à le caca. C'est quelqu'un qui essaie. Mon cher ami, ndenge bino bozaka basongi bokoma déjà batu ya batandas. Bisto ya batandas te. Bisto lo ba toujours vérité. Oyo soki lelo simbi micro journaliste. Oyo kanga tandas la muka na munoko na ye. Oyo kanga tandas FCC. Oyo kanga tandas cash. Bokoma bongo. Parce que bosale la kalisu d'ontologie te. Yango lelo makamunyo so na mboka ezo kufa. Bozo rendre peuple. Donc peuple bozo informer ye lisusu te, bokomi ko désinformer peuple. Il faut ba journaliste botika au milieu du village. Bo sala musala na bino ndenge se esengeli. Vital Kamerhe utika lo kangama te parce que azalaka na nyongo ya mutu te. Vital Kamerhe sika alekaka partout atika kabilembo. Et puis na mboka soki toza na seul politicien lelo na mboka oyo. Oyo azana baatu neti ya Kamerhe azate. Aza le seul unique. IDPS crème scientifique ezate. Papa na bango bino ba journaliste nde bolinga kalisusu te kotanga. Bolinga kalisusu te kofuye ba information. Kondo Tshisekedi azaki docteur te. Kondo Tshisekedi azalaki licencié en droit à l'époque ya Mobutu. Siko ba licencié en droit à l'époque ya Mobutu, babandaki ozwa bango neti ba docteur à l'époque. Soko kei Soko beti na internet, ezalata na Google. Yaba docteur. Otika lo mona komba Tshisekedi tata te keno aza docteur. Atika lo défendre ata teze ata epai mokote. On comprendre soki nga na lobi lukuta, lukangai. Biso na nande konanga oyo.
biso toza temple ya vérité ya INC. Biso nye tozo animé temple de vérité ya INC. Na bandi keno bomona ka biso nyonso na milili. Toza ba responsable ya ba structure na kati ya INC. Oyo lukanga je donne ma main coupée. Atikala kozala docteur te. Siko étant donné congolais nyonso. Soki lelo alingia koma politicien, il faut finga kamera. Kamera koma mesure na bango. Pona kia sala politique baye, il faut atanga kombo ya kamera, il faut finga kamera. Or politique ya lelo ezali susu ko finga te. E komi politique ya contre-proposition. Soko tuni Frank Jongo. Awa na maponami. Azala kisima ya lamuka. Tango lamuka bale kabale na bango ekwei. Akomo changer position, akomo linga lisusu keno azasima ya kashe, akomi boye. Il faut ba congolais totia bosembo na politique na biso. Il faut ordre kota na politique. Soko za à gauche tikala gauche. Soko za na droite tikala droite. Jusqu'à ce que bo sala ba initiative, bo mener combat na bino d'une manière pacifique et scientifique, bo conquérir le pouvoir. Plus question ya ozala ba caméléo lelo zo changer ba couleur à maintes fois au commis gauche et droite on ne sait pas aux vert aux nini non mes frères amis toi comme au 21e siècle nous devons apprendre à faire la nouvelle politique lelo débat politique ekweya débat politique lelo comme on le kana ba plateau et comme kaka ofinga et comme kaka ofinga o nyoso bande konanga o wana nazolo baso ki swandiza mukuna na ebite nani mtu asala ye évêque azalaki nani na campagne ya Shadari yo moko ebi poste azaki nango na campagne ya Shadari tangu Shadari azuite lelo akomo ya keno azasima ya cash wane komiki tribalisme politique to kumba ngo bongo soki balingi makambo ya tribalisme bakene na kabeya kamwanga Kongo za baluba te Kongo za bangala te Kongo za baswahili te Kongo za bato ya bandundu te Kongo za bizonyo so ba congolais mutu moko obangisa moninga te no ebi sabino awa to lancer un appel vibrant na bandeko oyo ezali kamolisi obomba te bandeko ya IDPS bao bazo beta babale na bango ya je baje wana ya mike baje wana pa na biso eko baoki olonga ngote biso toza bato scientifique ya makasi baje na bango wana batika bato ya IDPS batika baje na bango wana bana mike chez biso aussi mbate moni politique ya IDPS bomba biso toza ba jeune toza bilenge faut tokola kaka vérité soki to bwakisi vérité na mokili seki nyosa mokili osa nini ekokufa peuple congolais fungola miso oto mona lelo pa kamera ezali d'abord acharnement na incapacité politique ezali jeu tozali komona sunanga ezali ya nini obiso bakina so mwana kini nyoso ayebi soki ozolia fufu oza posa baninga balia tozu musuno seni obombi na se bato bamona ka fufu ya nini ya pamba nzoka ni musuno za nini na se poasa nini aliango yemoko eloko zo sala IDPS yangwana ezali tunanga nini ba egoiste IDPS opena balobaka tribia baluba na kotanga tribia na te po muluba nyoso za mutu ate na respect mais comportement automone bandeko na biso ya kasai souvent bango tunanga ezani eloko esa bango pasteur comme le tunanga ezani traitement ya ba dossier na niveau ya présidence kamera nenga zana za mutu azaka boye azalaka mutu aboye kona te ndengo yoka kana soki ba kamera boye tunanga nini babamba kaka libanga na mango esa nini ya kotela mais IDPS to kamwe tebi ka IDPS lelo za infiltré bana IDPS solo bana papa Chenti Sekedi nazaka na respect na papa wana po papa na ngai azaka ancien IDPS na yebilitsa papa wana entre les guillemets nazaka na respect na mais IDPS lelo ba combattant boye ba ka IDPS lelo ezali infiltré na PPRD tactique le stratégie lelo ya IDPS eza PPRD IDPS eza infiltré ba combattant bo fungola misu bofungola misu IDPS ezali infiltré je ne sais mona tunanga zanani ndeko na bango amiboma même si bango bozala netre ye mto opusa ye mto osala je liquide ja fufu musuni na kati biso si na INC déjà to timero tunanga nini bomba
yoka bandeko ya IDPS na bazo raisonner yoka réflexion na bango balobi jamais directeur de cabinet chef de l'état akoza na parti politique yoka loko place au moni acharnement place bandi yango yoka loko bazo loba bamba tango en vérité komi balobi directeur de cabinet chef de l'état koza o so moni za ba grigli ba kabal biso sito kanyango tebisi bango sito kanyango mais na pesi mise en garde na IDPS minga na boza baluba minga bayo na boza baluba oye oyutikin oteki baborno yo sombi moto bobunda te biso to ba kinwa biso za ba kolo mabelo okumi moto yo zu obambili banga mi balobi ke yo bunda ko bunda kate ba kinwa totala ka bino na misuli ka muke botumbi le ka muke botumbi ata mutu ka créatif bino bozu botumbi to pesi bino mise en garde biso moko ska ba kinwa to hotelema biso moko ba kinwa to hotelema to tikeli bino tantro to moni bongi ko sabuzo ba to tala leti lelo ke leki biso to vandi to na biso président ko se présenter na invitation mais to comme IDPS banda ko finga est-ce que penda na moment o soki penda j'ai alikuta fuzu soki penda j'ai afufu musu na sete onde ko nanga na lobaki soki exactement est-ce que IDPS na moment ko ya pa finga caméra na moment o là to bito za na cash est-ce que moment penda IDPS ko ya pa finga caméra et là qui c'est déjà tendance ta bango moni to là qui c'est to bibisi bango na poisa c'est la première fois directeur de cabinet chef de l'état babisa o se présenter na 13h et 12h49 aza déjà tunanga pa na nini mifuka ba dossier nyonso ndeto bandi ati 16h akola kisa nyonso peso ko mona décision ko bibaba bango soki lelo ba bibisa nyonso bisala eza mulai biso penanga bino botumoli tokena ngoti na suka ngana za na ba vérité naza na 888 vérité banaki naza na 888 vérité IDPS nana noki bino boki déjà na kobimisa yango nyonso tokoyeba katange tondia na banani famille bomba na loba na panza na sakola talande bakomo banga katange tondi na banani na ba famille mais lelo etoni na nini na ba famille mais lelo naza na réserve lelo naza na réserve mais bakinwa na kobimisa nyonso nazaka aide maso na côté na sala aide maso na chantier na yebi na kingabo ngesi lati na nani toko sengo audit état de droit bravo état de droit bravo pourquoi sime tina suka toko kende ebandi ati veka directeur kabina sani aye est-ce que bomoni aye to ayete aye ko se présenter na tour na bino bo asime sokili banga likwichako yondeke ko secrétaire polobi e ko sala yo kanisi na bom naza na kanda me naza na ba réserve ndeko na ngai panja lukanga mukolo mususu panja président de la république na directeur de cabinet baza mutu bon soki bobi na sekano so bobi ke ye asali bongo yo président c'est que c'est au signature ça que ça une administration to ebiango ce que lobi lelo que directeur de cabinet c'est que président ça peuple congolais bo fungola miso loko IDPS abandi akosilisa yango akokoka yango te nazala edimation na ba chantier na Kingabwa boyebi papa boyebi mutanga sisa Kingabwa tata wana choko boyebi mutanga sisa Kingabwa boyebi mutanga sisa Kingabwa tata wana oyo azotanga epili susu nani botanga ko arrêter pe déjà université mobile ya Pembe totanga kombo nani topesi bango mise en garde IDPS bomba ndeko na ngai nalobi nalobaki nini yoka bomba peuple congolais asengi hydroquinone mobile ya Pembe na pesi mise en garde boyoka ye kabun mise en garde kabun mise en garde na pesi bino toyebi bosolo na kobimisa nyonso kabun bobeti ja likuta fufu oboyi musuni na kati mais assumé oye koya balobi toute action a une réaction ce sont des effets qui comptent les effets kozala bozala pona ko assumer biso yeni se tozana ko bangelo ko teza simple invitation bo mona pe feka ko bima to ko betele maboko pe peuple congolais sa ko mona tina suka aye ko se présenter invitation
bango na invitation ba yeko ba mama banga bandi ko sani babunda te baza baluba babunda te ba na moto biso ba kino to peta kama banga voya mobutu basali sous 32 ans qui distraction basali sous lit 18 ans ya pouvoir ya Kabila papa soko za vrai politicien hein parce que yo kana exemple soko za vrai politicien lobi ke ngai na za vrai politicien olinga moi si déjà ozana 30 ans obi ke mono ndinga za na kolinga siko bakisa 38 ans okoma na jini yo journaliste pesa ngam okoma na jini oste yo journaliste na pesa calcul hein aux 30 ans on a tenu mutu basali lit so okoma na okoma na 68 ans là okoma na 68 ans est-ce que okokasu mosala miso nije on kufa odi miso nije bano kufa yango moni miso zo kufa bamba okokasu ko sati ba okokasu ko komate tetwa ba dossier avec ndezo bangisa bango ndeko sakola bango pardon na munchu ndeko aza par rapport na moi liloba ya roloba oui naza liloba roloba concernant ba membre na biso ya coalition notamment IDPS na ko pona ba ndeko IDPS na roloba boye pona ba vrai combattant il faut bazala éveiller IDPS o ezale le ezasu IDPS ezaki lobité ba infiltrer ba côté na kati et puis na ko ebisa ba cadre na bango les deux brebis garés notamment Kabundi na Kabuya politique eza voyoutisme té toyebite tozu ben faut que no ba comme ba quartier na kati ya parti politique basala na ba polo ba yango ba on comprend ba bimi ba quartier ba na ba na kati ya IDPS papa Tshisekedi atikala ba quartier ba makasi te ba pomba ba makasi ba na ba na kati ya parti politique na intention nini point d'interrogation ya na ba politique ezali voyoutisme te Tshisekedi atika jamais comme ma politique na façon ba bazo memela wana alors tozo mettre bango en garde ceux qui voyoutisme nango ba ngba nango pa na biso banditisme Bakeba na oba tuko sala ah bakeba que ça soit la dernière fois biso to yaki ko accompagner président national biso soki ba ya ko accompagner to ko boya te mais ba ye ba comme collacer ba parole à titre injuré na égard na biso alors to sepela ki na ngote ezala mbala suka ba ko afficher ba comportement boye na côté na biso et puis ndenge zawana ba ke no caméra ndenge zawana posio azana ngwana yi fadina sa le premier ministre mais andimi komi kitisa aye koya na place azali place eza équivalent na vice premier ministre oh yazo mérité ko za la premier ministre aye on a 10e ba betele maboko bilo souci na mino zaiki que caméra comme premier ministre mais selon les sociétés selon accord souci na ningo lobi souci na accord pour eza a selon accord eza ki bongo mais tondimi na place azali et puis na poste oba pesi on a fini c'est insuffisant pesa mikolo kudzela a poste wana par rapport au Keno Zolo Bakeno, est-ce que souci Nabiso Ezaki a comme premier ministre T a comme déjà deuxième personnalité à Mboka, président de l'Assemblée nationale. Et puis pour l'intérêt à Mboka, tika ba avantage nyoso à Longwa. Ce qui a la mutua pamba, alinga qui a sacrifié vino ba Congolais pour a conserver poste wana. Mais andima koti kango. Tango ozolo babaninga babunda 38 ans babandi omona poto babandi ki okoka ko marquer bité babandi obetaka libanda parce que baza ba politicien te parti politique objectivité ya parti politique ezalaka conquérir le pouvoir lutter pour conquérir le pouvoir et le conserver. Est-ce que tant on a déjà créé parti politique opposition eza métier te opposition est un métier te bite ya opposition est la canine au conquérir le pouvoir yo sali 38 ans ozomi bete lango tolo za soni ndeko journaliste eza soni 38 ans c'est que botira le somoko te lelo pouvoir baza nango eza grâce ya nani bino moko bomona makamunya so eleka eza grâce ya nani grâce ya coach bango moko baemba soki lelo keina ba archive ya bino ba journaliste okuta bango bazoemba kamere coach bapesa ebe baemba nini bandira na baemba nini kamere coach kamere coach iye tangu bango to banda poni batia ye directeur ya Félix tango bauta Nairobi ayibisa kulutu yonde mutu ebi mboka makambo ya campagne nga na ebité natikala osala te loko moko te na ebi ata parti na ebi ata territoire ata moko te ya Congo yonde otambwisa ngai parce que yoza coach partout esika nyoso azolakisa ye abandi o contempler
na tire ya sika oyo atikala omona te ayebaki mboka te ti lelo siko lelo mpona baintere oyo obscure individuel oyo eza ya intere ya mboka te bamakambo oyo nyonso eza ebandi mpona bamakambo wana ya batexe wana ya coronavirus. Mpona moni cameraman na nga azosala nga signe parce que tokomi vraiment na suka mot de la fin na bino tout nde botembi boye nde bosoutenir Vitel Kamerhe. Mot de la fin na bino eza nini? Mot de la fin na biso ezali biso tozozela tozobima na président na biso tokende na ye ti parler likambo oyo c'est un dossier bido yo moko oyebi dossier bido ekendaka epai te bango bazaki na baplan na bango nzoka biso baplan na bango tokoye isi bandoki atikala jamais ozala na makasi te liboso ya mutu oyo aza mayele mutu ya bwanya jamais yango biso tozolanse appel vibra epa na bango avertissement oyo bazosakana nango eza makala ya moto eotumba bango lobi baotia maboko na mutu boye likolo ya mutu baomema maboko likolo ya mutu baozonga na se ya nzete neti baninga ya palu epi bango baokoka te neti palu te bango ekundama neti un père Kabila deja sakundaki deja bango bino moko boyebi ti lelo par preuve ozomona bango crise eza bino bato bozo pouvoir bozo bunda bozo kokate réconciliation entre bino moko te est-ce que dire boko kameno gérer batanda so mususu bino moko momo bozo kokate ko kotia kimia na ndako na bino mikolo nyonso bazo kufa bango moko bazo bomana bazo welela nini babiloko moko ya pambala eza neti mbwa olakisi yango opesi mbwa or mbwa opesi yango oro na mukuwa mbwa azowelela mukuwa yango je lelo bazosala kuna bazobunda bango moko bozui deja or bozowelela lisusu mukuwa. Merci vraiment comme 2023 Kamerhe président 2023 Kamerhe président 2023 Kamerhe président. Merci vraiment bomoni vraiment bandeko vraiment Vitel Kamerhe vraiment bae vraiment soutenir vraiment Vitel Kamerhe vraiment tozara na 100% politique peu bosolo na politique ato bomba eloko te to lobaka nyonso to bomba vraiment eloko te soko yibi to lobaka yibaki soki o détournaki to lobaka o détournaki soko bomaki to lobaka ke o bomaki to bomba vraiment eloko te babi vraiment bakoseleke makambo to vraiment bandeko vraiment bo s'abonner vraiment massivement vraiment na Juveni TV et Kamba Marana Titan Chimanga les mignons garçons de la presse congolaise Mbala Pembe azana moulaité mukusete azara toujours na taille azara na katikati merci vraiment pe